Bomesana mingi na bino ba nouvelle, ba information oyo osepelaka na yango. Mais lelo oza na salon Moïse Balox na sur 24 wana boulevard. Toza wana lelo na tantine Linda, amesana kosepelisa bino. Tomeka mpe kopartage na ye kaka malgré bamaro ezali bauti kobungisa actrice monene na nkombo ya Solange Mindondo, mais rien n'empêche que toseka mpe na mwa mokie, tolobela mpe makambo mosusu. Nayebi te, na babenga nzia tantine Linda. Tantine Linda, tantine comprenez que toi na tantine Linda awa balandi ya bokeseni. Lelo nabaki tosekaka mwa mokie. Bébé, ça va? Awa te, owela mbebo yaya, ta moko place okende kolalela, nayebi te yaya. Bonjour à tous mes fanatiques, Linda Kardashian na bino yeyo. Tantine Linda. Oui. Losako. Etinda niei, batindaka moto te. Tantine Linda, losako. Mwasi alipeka solo azalaka obe elengi na mobali ya kwiti. Tantine Linda, losako. Isongolo. Voilà, nayebi ke bosepela bandako, bamama nyonso 94 boza branché. Mama Nicole Batafi, bambote ya trop. Mama Ariette Ukumba, bambote ya trop. Mama Agnès Nyangasa na kati ya États-Unis wana, babebe na tu napesi bango mbote, bébé Winner, bébé Joel, bébé Anna, napesi bino mbote ya trop. To na tantine Linda, toseka moke, mais toyi toyebaka. Tantine Linda, yo ozalaki Brifi Fraîcheur, osala basuccès na yo na nkombo ya Brifi, mais tomoni kaka mwa mongo ba tantine Linda. Chirurgie kasi mpona omona te moto azanga poitrine, ake Brésil, basali chirurgie, mabele ye minene. Ke nasali mpe chirurgie ya role. Mais ce que idée wana eutai wana? Na makanisi na nga, oui, nalingi naza lokola babarbara, naza lokola bakardashian. Yango esengaki sikoyo nasala chirurgie. Chirurgie yango oyo nasali d'abord mise à jour. Mise en jour na nga ekomisi nga mumpe mumpe lokola Fabrigas. Parce que ezalaki te mpo olandaki nani, Nada, olandaki nani, komsu nani? Yo moto otuna, moto oyeba kombo ne. La Duchesse. Napesi ye mbote esika azali, Mike la Duchesse. Kolanda ye, nayebi te so nazokima mbangu, nayebi te mpo nde nati talo na mbangu nakokima te. Avant yo, toyebi te, ezalaki la Na rôle. Ok, pardon, problème eza te. Me nga sikoyo na mwasi, différence yango wana. Eza mwasi. Wana aza ndeko na nga, tobomana te. Na réunion biso basi tozala na kati ya wese, batia place ya bapele te, batia kaka mwasi, mobalaki esuba. Siko nga mwasi nakenda place tosubaka, mobali akenda place, siko place bakende ezalaka wana. Voilà, omatisanga damo avant, mais nalingaki Brifi la Merveille, tantine Lindo. Kardashian. Lindo Kardashian, Kardashian, balandi baolanda yo, boza na deuil, bakufeli artiste monene ya Solange Mindondo. Nayebi te, tantine Linda ayebaki Solange Mindondo? Toyebaki ye te. Et puis ntango ozwaki nouvelle wana, eliwa wana, esalaki ndenge? Les choses sérieuses commencent. D'abord, mes sincères condoléances na ya nanga mwasi oyo auta kotika, ça fait quelques jours, na nkombo ya Solange Mindondo. En tout cas, sango liwa ezoyenga mwa mosika, mais loko eza nzela biso nyonso tu toyekima mpe tozonga mabele. Eloko oyo ebombami ape 3 heures du temps ya place toza awa na salon Moïse Lox, Nzambe kaka moto ayebi, Nzambe moto apermetaki, mais c'est l'impolitesse de la mort. Atiki biso, tozokunda ye kala mingi te. Tozoprépare comment ekozala, tolingi ezala mpe na bacondition ya valeur na ye. Tozoprépare même festival moko Mindondo, comme nango festival Mindondo, po tosalela ye mpe film moko eza comme hommage na ye, ainsi que baprogramme mosusu okoyeba yango à travers média. Nazalaki preuve ane na tournaki na événement na bino, nazalaki na déplacement, yango omona yenga te. Mais nde na yo le même jour na ye, lendemain onaki tourné. Tantine Linda, basuccès nyonso oyo ozwi, tantine Linda losako, tantine Linda boye, mais ti lelo ozaka pembeni ya Mbali Osombo. Toyebi te, ozobanga osala groupe na yo moko oyo esimba te to? Eloko ebangisaka makasi ezalaka courant, eloko ebangisaka makasi ezalaka molili. Sikoyo ntango ozobima, moto ati wana nde obangi, obanga, ozolinga oyebisaka ya nini? Peut-être na charge ya groupe, ntango okoma président ya groupe na yo. Charge nyonso tomona wana, charge na ngati, mais parce que c'est moi le chef qui na déjà makambo to napesaka kaka rapport kota patron. Mais nanaki une émission collègue vraiment boye, osali déjà groupe? Ya WhatsApp. Eza groupe yo olingi électrogène. Groupe ya théâtre. Non, ya théâtre nasali te. Franchement, nazalaka déjà leader place nazali. Mamba Losombo aza leader, aza mama kikoso. Kikuse mona bolumba bato nyonso, ata nde tovandi biso nyonso, aoza no charisme, okangi makolo, omoni kikuse mona bolumba. Voilà, Linda. Ye soki amoni bango to nde babima. Linda Kardashian, na parcours na yo, ntango obandaki? Nazo kotuna koma mibali combien na bagi? Eba mpe nakoma na ngai, nakoma place wana. Nombre na ye biso ya pene na kote na misaba, maboko nde ya makolo baoleka kaka. Ntango ozalaki Brifi la Merveille na ntango okomi Linda Kardashian, différence nini ezali na Brifi la Merveille? Ogagnaka nini? Et puis na Linda oyo nini? Franchement, nakokotisa bango concurrence te, mais et je pense que naza nanga Brifi, mais rôle mpe ya Linda ematisi nga à travers personnage oyo. En tout cas, naza na basouvenir ya bien, eyebanisi nga na baLaurence Okoko le pétrolier. Preuve année, soki omoni même jeep na otambola nango wana, ante nango Lwanda, moto asobelinga yango, le boss, le patron, le millionnaire Laurence Okoko le bogard, patron bogard tina poche, ye moto asobenga jeep wana. Nango matériel te, c'est pas bon. Nayebana na baya Jojo Mandiki Mapata mpona Lindo Kardashian, baya Choisi Matata, Ange Céleste, bayemba bango, namoni bango à travers Lindo Kardashian, baMireille Dikefu ya papa Markisi Twengi, nayebaki na ye à travers Lindo Kardashian, ser na Claudine Asemila wana, grande sœur nanga, ainsi que bato ya nani nani ye na otisa boye, nzembo mozoyelanga ya Fabigas eyela nde naotisa barolage nde batiaka. Et puis ya na ngai tosipepele ya mbekito mobala mama Emili Nzemba, ye mpena ya kala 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 mbai. Voilà, est ce que ntango tournaka wana, bapele mpe mosusu ekutaka? Oui. Baokanisa binaki no Kardashian akozwa mpe na cadre kibonsi? Problème eza te, zwanga te. Soki okemona nzoko, yo mona hotel, oyeba. Ibayaka na bango mpe? Te, naza mobali moko. Mobali moko? Kombo ne Brifi. Brifi la Merveille. Voilà, na carrière na yo, ntindo osala théâtre boye na bato bakosala na rôle moko na epi nabangisaka yo so omoni eleki na TV, obi te nga mpe funa kota na maison ndenge prépare. Bango nyonso bapesaka nga courage ya kotravailler, parce que namonaki na mboka so batalo ezali na kombo ya bango te, basalaka bien. Yango mpe nasalaka effort, nakita te, nazala kaka. Okotanga ata mano ozali moko. Malheureusement. Bakanisa lokwa boyokana na bino. Faux débat. Faux débat. Ofi bango eza faux débat. Faux débat. Nakotanga te, eza important te. Ntango otangaki, nalobaki déjà, sikoyo natanga so ndenge? Oyo kotanga bango te. E recyclage kaka te, ozongisinga sikoyo natanga susu. Eseki eza nokakimi. Même pas. Oyo otanga bango nde? Po eza important te. Eza important. Oyambi nabi, eza important te, s'il te plaît. Merci. Chers amis fidèles internautes, nayebi ke bozalaki ebele wana bozonda biso lelo. Vraiment ezalaki émission ya mobimba te, tongo tosalaka mo eloko moko boye eramener encore bajoie na ndako na bino. Mama Agnès. Olingaka chapeau mingi wa libandi wana ndenge na kata pink. Nga mpe funa tia lox wa yo. Mais awa nayebi te, azaka cher fort, bosinga cher. Wana mbala moins cher. Te. Awa basalongo na prix abordable, mais mpona bato tumeya na Gombe. Biso bato biso bato. Yaya, s'il te plaît, yaka bosala. Nabengi mpe bana poto, tozalaka wapi? Soin de visage, pédicure, manicure, sokanda eleki naki mannequin, oye kaka, mais a tokataka ba. Mais nayoka mpe zwi problème moko na chaîne na yo. Ozalaki na deux na chaîne ya liboso, olekisi bavideo te, nayebi te problème ekomi. Non, chaîne eza nango kaka non, ezali comme ata monétisé, tosalaka po togagner, mais entre temps na prévenir na bafanatique na ngai, raison pour laquelle nakotisa bavideo te na Lindo Kardashian TV. Boya mbangu, bino tu baabone, bosabona, boya mbangu kosabone na Bisou by TV. Donc c'est simple, hein? Bisou by TV, bosabone kuna na chaîne YouTube na ngai ya sika. Yango wana place bokozwa biloko nyonso sika oyo nazoprépare mpona bino. Nicole Batafe, napesi bino mbote esika bozwa mama 94 nyonso to kaka ndenge eyalaka. Nabosana mama Christelle, mama Christelle mosala, bambote ebele. Mama Christelle lisusu wa mibale, Tomisa Yombisa, mama Christelle Yombisa, kombo bien, Yombisa, napesi bambote ebele. Ye azalaka nde mannequin, alinga monene te, obésité, taille ya bien, liboma bien, mbai ne kambolaki. Voilà. Voilà dédicace na yo euh, osali numéro mpona bato bato. Dédicace na ngai, dédicace na ngai, dédicace na ngai. Aya oki kombo no telista représente ya te. Napesi mbote na ya Laurent Sokoko, le pétrolier Bugatti na poche, bana ya Luanda Niko na Kuya, bana Lubumbashi, lipasa de Gisha, babi batoto ya Katanga Lubumbashi, Linda Kardashian aza koya, babi soirée losako na Rivon ya Lubumbashi, mama ya ya jour on olata nini? String ya jour yango. Koyamba ngai esala bien. La fanatique Linda Kardashian. Mon numéro c'est plus 243 89 633 0667. Bisous bye. Losako. Isongo. Voilà, c'était là Tanti Linda, bosepela bandako na bino. Tosala bino kaka mosala nde bomosala na biso bino devoir na bino ezalaka kaka bozala branché na baécran na bino devoir na biso mpe ezalaka kaka tosalelaka bino mosala. Napesi mbote na nyonso bozalaki na début ya élément oyo ndeka na yebisaki bino eza nango émission vraiment te, mais ndenge kaka tosekisa mwa moki bo revivre encore Tanti Linda euh, préfit la merveille fraîcheur hein, vivre ye bosepeli na bandako. Quant à moi, je tiens à remercier euh, papa Mardochier qui est derrière la caméra, napesi yo mbote ya trop, et puis maman Agnès euh, Nyangasa, motema ya papa Nyangasa na kati États-Unis, et puis sans oublier ba bébé na bino nyonso, bébé Winner, bébé Joël, bébé Anne, napesi yo mbote ya trop, et puis le président Benvindo Persel, mwana poto ya ntongo, babi bon séjour na kati ya Angola. Kala mingi te je mpunga ozali bakini oyo tosala masoni toyokanaki orpheline efungwama bacentre efungwama toza wana kaka tozela bino. Et puis napesi euh, Ronsard Makoko mbote, grand prêtre na kati ya France, bambote na ya trop, et puis euh, Papi Kimia, Papi Kimia Cheval Blanc na kati ya Belgique wana, bambote na ya trop. Numéro eza wana na se wana 089 83 23 156. Contacte biso mpona pub na bino, contacte biso mpona ba suggestion na yo, ba remarque na yo, ba dédicace na yo, euh, toza wana mpona kosalela bino mosala kaka. Et quant à moi, je vous dis déjà, je vous donne rendez-vous très prochainement avec d'autres invités. D'ici là, portez-vous bien. Au revoir.